mercredi le 25 novembre 2020 ba espère yaoni basi ba koti minembwe ba bandi déjà ko installer makambebele kuna na kati tala ba espère yaoni bangwana bazobina na ba rwandais ba banyamurenge na kata minembwe bolanda bino moko na bokebi pourtant tozolo bana bino butute moyi bozo mona ngolo kolo kuta botala bilongi ya ba rwandais na ba rwandaise na mabele na bino na mabele na bino ya Congo ba rwandais ba yeki na politique na minembwe pona babo mabande kona biso ba bantu ba nande ba vira ba nyira effectif fo baba yeki po babo mababo mia mingi bo mona nde ba espera oni baza kobina na bango talo ya simi nzete na maboko nzete zo lobela bino nini ezali balkanisation ezali occupation olie botelema bobundela mabele tobenga na barwandais baza kobenga bino ete bokata basalaire ya sacrifice tolibere mboka bolingi te otala bino moko apreuve a lapuia na minute oyo tosolanga na bino toza mercredi le 25 novembre 2020 ba espere ya oni bauti na oni na États-Unis bakitelaki na rwanda na rwanda bakoti sikoyo bazali na kati na minembwe baza sikoyo na minute oyo na kati na minembwe boyoka bino moko bazoyema na monoko na bango kiwa rwanda na kiwa wanda soki monoko soki nini wana baza na esengo bazwi mabele ntango tozolobela bino botanga article ya constitution oyo barwandais bamemela bino na congo article numero 217 na article numero 04 eske boyebi mo démembrement eske boyebi mo kombo nango entité yango nde esalema na kati na soudan du sud bakata yango na découpage entité territoriale yougoslave botanga histoire tokosuka boni tala ba espere ya oni bango wana ba espere ya oni bango wana bandeko na nga nayaki mbango mbango mpona kopesa bino flash mpona kobimisela bino koyebisa bino baverité ezali ngai papa mosakole guerrier chef de guerre molobeli ya mboka oyo naza kobundela mboka na ngai ezali mpasi mingi na motema.